Bonana, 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 bonana. Bonana. Batata, batata, maman bandeko. Topesi bata dioso, bata luango. Bata Angola, bata Kabinda. Bata Kongo Mfa, Kongo Mavula. Kongo Ngele. Kongo Braza. Bata Kongo Mfa, Kongo Mfa. Kongo Mavula. Bateke balo ba Kongo Mfa. Tozo pesa bino basanga ba diaspora. Ekwe moto ekwe ebende. Ekwe moto ekwe ebende. Fai mona mosuki. Na bato nyoso tu obako peso mutuma kasi. Osuki. Awa. Livre zalia baba. Livre zalia nako ganga jopikala. Na loi ba cyber vampire botala bango. Botala ba manipulateur. Botala ba sirène. Botala bango ba bimi. Yango siko ba bimi na polele ba bimi na posa. E système yango na topesa nani moto moko. Bonana. Tozo sala matondo. Jean-Luc Kamani. Jean-Luc Kamani. Pasteur Oya Congo Kinshasa. Oh, si tu n'as pas la vérité. Na décembre 2019, ou bien octobre. Si tu n'as pas wana. Alors, batalisiye ndenge nini ba 20 crocodiles. Et yango, si ba crocodile yango ba kobima. Alors, ba crocodile wana ezali ba esprit a mayi. Ba esprit a fana nakati a mayi. Et bango wana ba bandi kobima. Et fai mona manakati. Système. Makambo elekani na tribunal ya Bobini. Bazo laksa bino ndenge nini système ezali. E wone ezali système. E yo fai monama. Ko balusa makambo te. Ko balusa makambo te tanga kombo ya noise de cause. Fixe kamera na yo tanga kombo ya noise de cause. Fixe kamera na yo. E loba bato verite yo zana kata lokuta. Yo zana kata lokuta kene pa nganga. Yo kende pa nganga, kende pa ba marabu. E siko e ye liyo monene. Ma teli les yeux ndo gozali wana. Ma teli les yeux. Osuki. Yo fayi monama. E yo ko yeb sala mokili mobimba. Pona nini yo ko yeko kamate ba foto ya Clarisse Akpala na kata Facebook. E pa ba ngwati yo ni place wana. E pa ba ngwati yo ni place wana. Pona nini yo ko kende ko kamate ba foto. Ya Clarisse Akwala na katia Facebook. Pona nini? Et yo beka Mbenza Bilal. Yo champion go sa ba caricature. Yango bazo beta fay monama. Yo pakati. Yo moto sala ka ba caricature. Yo beka Mbenza Bilal. Alias Yima le résistant. Alias Bilal Mossi. Azana ba Facebook ebele. Poti ke zalika kaye. Ye, ye wana. Trafiquant. Moto a salaba passeport à l'okuta. Moto a salaba passeport à monyato. Moto a salaba a salaba papier à monyato. Comment na ye beka Mbenza Bilal. E makambo bino bo moni o lekani na bobini wana. Na tribunal à bobini wana. Ça n'a rien à voir. Na liwa ya pako. Te. E zali riposte. Parce que bino boza ba champion ko balusa ka makambo. Et bino nyoso tu boza le bake. Oui, yo fai monama. Yo komi ko le banini. Yo komi ko le banini. Et bino boza le ba. Boza le banini. Que non, et koko se ba combatte. Mais tango siko yo be ye fai monama ko finga bato. Mais bino moutu boko laika ngout. Bino kansa ki nini. Bino kansa ki loi ya nature ko sa mate. Bilo wa waka seke, mwotozo kena kontru nature, bilo wazo laike ngo, apre tango bilo wamoni rezultat, boko miko lebake, no, boko kwa bundate, me bilo wato wa soutenir keye, bilo wa ndoki, bilo wa krokodil, e siko bilo nyoso tu, bilo nyoso tu na sima fayi wana, boza ba krokodil, e boza bata system, e soki na Congo Brazzaville, e zala system wazali wana, otolobi, batika wa sala republikite, Bako saka bato.
moto asa loba makamo nyoso tweza eza Jacques Sokuyari ba carte nyoso basiba beti yango e moto ko yaka ko loba susu teko non biso to yeba kite bo yeba kyangu parce que Jacques Sokuyari sa loba alors biso to kaba to nyoso tu minoko e biso moko to ko tsaba kisi na kati ba rompwe Jacques Sokuyari na kufita azaliwana ako loba ngu e sikoyo Jean-Luc Kamani ayiko labo tala ba 20 crocodile bazaliwana bango bazali ba sirene to ba sirene babimi ba sali concours ya mabele abiso to moni ndenga nini ba sali concours ya mabele to moni ba Grace Luemba to moni André Rodriguez Luemba Karina Itula Perez to moni ba sirene kabinda babimi to moni ba sirene ya Luongo babimi to moni ba sirene ya Maindombe kwa bandundu babimi to moni ba sirene ya fleuve Congo babimi ena kati ya Congo sana restaurant mamiwata Hemba restaurant mami watangwe zotala bino bino pobo zotala ngu. Donc bino yo bo ko sabato susute. E yo fai monama. Nde esengela ke bimalandela na yo. E siko yo jo amisiko yo. E yo ko loba na mokili mo bimba. Ndenga nini yo ko kenako yiba ba photo ya Clarisse Akwala. E ndenga nini kombo na yo sana kata buku oyo. Ndenga nini? Makamangwa bandile lote. Makamangwa ko yebana. Makamangwa ko yebana nyoso. Parena yo. Oyo lia. Yo lia parana yo. Epa yo kena opese pa nganga kwa. E siko makamango nyo sebimi. Omoni siko moto ya Noise de Cause. Metono soko zali vre mobali. Fixe kamera na yo. Tanga kombo ya Noise de Cause. Mokili mobimbe emona. Paske zali Noise de Cause. Mota deklonche makamango. Oui. E metono siko bino. Tokomo mwona siko yo. Bato yo bazo lo bako yo. Non, bisogno soto zali bana le pool. Bisogno soto zali bana le pool. Bisogno soto zali bata Brazzaville. Et bisogno soto zali Brazzaville ezala kata le pool. Et ato komi awa siko argument contre argument. Tata contre tata. Mama contre mama. Et ba koko contre ba koko. Et bana contre ba bana. Bon monit. Yo fay monama. Yo fay monama. Facebook contre Facebook. Yango siko to komine sika ngo siko. To komine sika ngo. E bobe baka loba. Alobi trop de vidéo tu. Bosa attention yango e komi. E maintenant siko yo fay monama okomo buka lokuta. Ko buka lokuta te. E maintenant yo moko lobi yango. Yo lobi nini? Yo lobi ke Victor. Azali noko ya pako. Maintenant ngala ko yebiso siko. Banani Victor wana zala kata les indignés 242. Maintenant, banani Tango, parfait kolela, alingako yaka na katia, ba diaspora, Henri Njonja Azali. Pona, apesa, ba asala ba reyon na ye, na ba Henri Njonja. Banani ba kenda ki ko bebisa makamona ye. Les indignés du 242. Et lelo yo bimisiko, Victor Wana Azali, noko, ya parfait kolela. Bon moni siko na nzela nini bango balekana ki pona ko bebe sa makamba parfait kolela na nzela ya Victor bon moni sorceleri ye Victor wana atika ko linga parfait kolela te puisque ya zala kata les indignés du 242 e ba les indignés wana bazoke na ko buka makambo ya parfait kolela e tango parfait kolela akufi ye Victor akuma ko bima ko ye ndeko ya parfait kolela alors que ton parfait kolela zalaki ye moja ko tia les bâtons dans les roues na katia makamba parfait kolela bomoni okoi bwanga bokoi bwanga miso polele yo Victor yo fai monama bokoi bwanga bokoi bwanga parfait kolela e bokoi bwanga bo yiri ngombo bosuki vérité ngone bimi vérité ngone bimi na monoka fai alors que Victor wana Victor matondo wana Azali ami ya parfait kolela. Me banani bako landa. Bako landa parfait kolela pona tika koloba na kata ba diaspora. Me zali ba les indignés 242. Et Victor Matondo wana zala kata les indignés 242. Bon moni bondoki. Bon moni sorcellerie. Bon moni ba crocodile. Victor Matondo wana. Maintenant yo fay monama. Tokomi koloba na yo ke fixe caméra. Fixe caméra face à face. Fara, et tanga siko kombo ya Noise de Cause. Kokena ko bata mate ko bango bazalaki bayaka ko agresser yo te. Ezali makama Noise de Cause.
et nous de cause mutal alubaki na yo alubi ko yo ko monanga ko monanga ne na ko bima o moni petit piment bimi osuki osuki nengo saliwana et soki batu ba yeba kate makambo oyo oyo e bandakala makambo oyo e bandakala e banda depuis kala et ye fay monama abanda ko manipuler bato et bato bazali ba victime ya fay nama Norba de Paris azali victime ya fay monama na Donald Aristide Mobebisi asali bango asali video kala mingi te A lobby ba talent denga nini nazana ba message oyo fai mon Amazon finger Aristide Mobebisi. Donc Aristide Mobebisi azali victime ya fai mon ama. Metang na bino nyoso bozo loba wa. Bosala ki wapi. Sadio Morel Conte azali victime ya fai mon ama. Bino raki wapi. Wana bino bozo like non. Clarisse Akwala zali victime ya fay monama. Bino mozo like. To komine sika ngosiko ya fara. E tango nga na banda ba makamburanga. Na tika ko benga fay monama te. Oyoki, yo fay monama. Na tika ko benga beka mbencha bilal te. E bino boko yeba vre verite. Na tozo yeb sa bino ko bino boko yeba vre verite. Bino mo yeba vraie vérité tango Sadio Morel Conte koloba. Bino mo yeba vraie vérité na tango Aristide Mobebisi koloba. Oui. Boka sete ko makambo oyo fai mon Amazon sale bandi lelo. Te. Et puis so to wuti do yoki vérité na monoko Norba de Paris. To yoka déjà vérité. To yoka ndenga ni boko manipuler Norba de Paris. Et mon tason manipulé Norba de Paris, Zali Nani, et Zali Fay Monama. Et Fay Monama, Lelo Souki. Lelo petit piment, l'action, noix de cause. À l'action, noix de cause, je peux te bonne année, je peux merci de donner ce matin. Oui. Et toujours, Ezo Kenaka direction sud. Toujours, Ezo Kenaka direction à sud. Ezo Kenaka et Hotel Saka direction sud. Pour Nani. Et qu'on y est bana. Bino moto bo saba démocrate. Bino bato bo yarara. Ezale le nord. Ezale le sud. Ezale le nord. Ezale le sud. Menga Clarisse Akwala la lobby. Ezale le nord. Ezale le sud. Ezale le centre. Ezale est. Ezale ouest. Et bino batati wate à Pointe Noire. Oh ba beni Robert Poiti. Batati wata. Ba mami wata. Bon, yo ki siko Aristide mon bébé s'est lancé. Alors, ba ntoki wata ba zali. Et Jean-Luc Kamani, ayaka ko bimisa nyoso alobi, ezana ba njoku, ezana ba crocodile, ba esprit a mayi, o ba zo bébé s'alakati a Congo. Et ba ngongo ba komi ko bima. Bon, souki. Na lobi na bino bien clair. Que ma kambo yo, o yo lekani na tribunal ya bobini. Et ba njoku lelote. Aristide mon bébé s'ako loba. Sadio Morel Conte koloba. Bato ba kenaki na bobini ba koloba. Ça n'a rien à voir na makamba. Oh, parfait kolela a koufi. Parce que bino boza la confusionniste. Toye bino. Et Clarisse Akwala bana ko ganga depuis kala. Na sali vidéo, na sali interview et pas Bob e Baka. Alors me boni Clarisse Akwala yo ganga lebi na ganga kapasio makamango e fro. Moni sama. Oh la komala kata buku. Ona komana kacha buku oyo. Na lobaki makamango efo moni sama. E makamango moni sami. E toko lobango. E mota ko banga moninga sate. Oyo ki fay monama. O moni siko pima. O moni siko noz de cause. Noz de cause azam mboshi. Est-ce que noz de cause azam mboshi? O moni ango siko yo. O yambi ango ya solo. E o moni moninga mobali. Ndika telemili yo. Et au souk, au komigo, au komo, au pe ma double, ma teli les yeux. Et mi bali ba zakandengo wana. Et bino basso ba bengi ba grâce l'ouemba. Bino basso ba sirène.
ba Rodriguez Luemba bino bozaba sirene bozaba sirene bino to baby sa pointe noire et bino to baby sa Congo na ki sirene na bino na ki mami wata na bino et bino to mewa la déchet et bino ye bato boni bino so bomba bino mema la déchet toxique oh après ça bato la cancer et après ça bato la prostate et nan na memango Antoinette Tshibota Sassou Luemba bino ye bato boni ya sa bomba. Et maintenant, yo Rodriguez Luemba, yo sirène, n'a souki ya ba wena moutou, n'a coronavirus na yana moutou, yo bino. Ma mami wata, ba tati wata, ba papi wata, ba ndoki wata, o souki. Ba crocodile zali bino. Et siko bo souki, et mouta o kia moninga zate. Bo souki siko. Yo beka mbem tsa Bilal, yo tati wata, yo ndoki wata, yo mami wata, bimala kati kuna, escroc trafiquant, mafieux. Bimwa yoko yiba ba klare, ba foto Clarisse akola po aboke nango wap. Po aboke nango sa lango nini. Esiko bo suki. O suki nebo sali wale fayi bonama. O suki. Wapi batona yo o bako tinda yo. Wapi batona yo bako tinda yo. O mwoni siko mateli les yeux mwoni petit piment. O suki. E siko yo Victor Matondo. Yo moto salin deko ya parfait kolela. E yo moto ko tia le baton dans les rues. Oko tia. Oko yo ko linga parfait kolela te. Yango bimina polele bimina poisa. Yango yo bimina polele bimina poisa. O suki. O yebi. Bino ba ndoki oyo. Bino boma la kana sima batu. Jean-Luc Kamani Alaxi. Alebe mwani Congo. Ezana ba lefo ezami sato. Ezana ba 20 krokodil. Ezana ba sistemi wana. E sistemi wana ezana ba nani. Ezana ba Victor Matondo wana. Ezana ba fai monama wana. Ezali bango. Bosuki. E siko bosuki. Ah wana kati. Bana Congo fwa Congo mvula Congo fwa Congo ngale ndoki boko o ba bengye Victor Matondo bato bazala kata complicité o ba le parfait kolela Victor Matondo ba kwa ibwanga monene bango wana bako sala association na bango bako yiba baba ba photo Clarisse akwala eli musompa bino moto o keda ko beta parfait kolela pona yakate esiko djim bata monene eli musompa eli muson o asiboma bato. Eli musompa bana Congo fa Congo mavula. Eli musompa oh sa boma la kata lopul yango ya salia wabwe akomo lo bako yakomo la na parfait kolela yewana ndoki monene assassin bosuki